mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge temesela kokutana kosula masula mboka congolais kosula masula bayimboka kosoutenir ba congolais bandeko na biso ya Congo oyo bokolandanga partout dans le monde tolakaka bino congolais nyonso oyo akoyena makanisa malamu biso magazi tokomi wapi tokosoutenir ye bandeko na ngai lelo oyo naza ngamoko na plateau te naza bongo na ndeko na ngai leki na ngai amarula tokoyamba moto bine boyebi bien Docteur Kabe ndeko amarula mbote na yo ndeko Didier Kiku yaya na ngai confrère na ngai loko lingana lo babona pesi au pouvoir mbote na balandi nyonso ya émission tokomi wapi obandaka biso na Afrique et puis partout dans le monde à travers YouTube kaka ndenge ndeko na ngai Didier utai koloba tellement tolingaka bino ba téléspectateurs na biso mingi yango toyelaka bino biloko oyo ekoki kosepelisa bino ndenge boyebi ke to mesana koyamba bino docteur Kabe po toyebi ke na mondo tozo vivre ba maladie ezali ebele pona bolingo tozala nango na bino ba téléspectateurs na biso tope balandi ya émission tokomi wapi ndenge ndeko na Didier alobi tozana docteur Kabe oyo aye pona ba solution ya ba maladie na bino. Alors sans plus tarder, tu repères ça mbote na yo. Tafule jiwa Salomo Zamba salungolu Zamba nanguya. Eloko ezake mamu Zamba pambole bino pele susu na DJ kwiku epwina mwana mwasi wa mahuna masanga sukade. Epwina zodo. Eloko ezani ni mamu na yebisaka bantu boye. Mokili eza ya Nzambe ekotika kaka ya Nzambe. Vraiment nazana kana isengo chaque jour kolala konamuka temple nazala kana isengo chaque jour nazala que vraiment satisfait pona nini bande konangai ya base na mwana mobali waye vraiment maladie étalée à cancer tout type de cancer bande ko ya problème ya cancéreuse. Vraiment, ce qu'on s'est biopsie, bah, écoutez que vous avez cancer, cellule cancéreuse, nazo yebisa yo boye. Ko elangana ebembete. Elangana mutu normal ande kunangai. Azo bela malgré besoin la cancéreuse, mais na yebisa ka bino boye en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle, na pesa ka message na banga que le côté. Pour nous assurer. Oui, ça pratique et ça théorie. Pratique, cela veut dire aux os salés locaux, aux anangosir. Théorie, cela veut dire aux os locaux. Qu'est-ce que c'est? Oui, ça théorie. Ça, c'est bon, c'est l'explication. Bande koya cancer. Ba témoignage. Moussala surtout, il faut témoignage, maman. Na tout n'a vu no mo jour, mo quoi. Oui, mais est-ce que magazine de Togo Pézanine? Ils ont placé un journaliste. Mais est-ce que net na mboka nanga magazine ezaka kabino moko national de konabis. Merci de Kwelezer. Merci député national. Tava zalaki. C'est quand dans zalia. Na tuna kaka même question. Magazine tokomwa pi bato bazomona ngo ke eza esika moko ya bato ya sérieux. Olobe likambo kaka ndenge zawana za ya solo. Le magazine eza ebelete. Ça va? Bon c'est quand na betre les banques ka bonko. Papa, musala nyon surtout il faut témoignage ezala. Oyoki ke bino pe bozana témoignage kitoko. Pona kolanda bino. Soko lingi ke ozo lukuta okende bisika mosusu. Mais soko lingi ke ozo sérieux ezana kat. Boko loka nani tokomi wapi. Et puis, eloko na koyebisa bino médecine naturelle, médecine tout le que traditionnelle, mboka banzete. Mouto maîtriser et un professeur temple du roi Salomon. Pour l'enquête. Moussala nyos, il faut témoignage ezala. Ce qui témoignage ezala lukuta. Oya za makas. Les gars contredire grand maison. Contredire grand maison qui est makamolobi ezala lukuta. Na lobi boy. Médecine naturelle. Médecine traditionnelle. Au besoin traditionnelle. Ezamboka médecine naturelle. Ezake ba produit et tout banzete ndenge za ba racine nango tozu yango to lambi yango tradition ezaka bongo mais kozama ka mususu simo wana eza des choses différents bino po boyebi ndenge ya ko
kopartage eloko wana te biso nde bato moko toyebi ndoko toza bato ya réseau eloko na koyebisa ye boye oyo eza médecine naturelle mboka il faut témoignage ezala soki témoignage eza te eza lukuta napesi message bongo ezaka bongo botala makambo etali neti ya cancereuse bana ya autisme oboti mwana me aza mayele te ndokona kizenga mais papa tango mutu akoloba bongo mpona ngai kabe na vraiment il faut nakwenda kotyana nomusafisike yango wana abona kanekise madoba nakeleza kosusa mwana obali wana c'est ça voilà tout type de cancer bosukisa ngai voilà bongo acha tembe balandi atokomi wapi bouti kolanda docteur Kabe alobeli mingi cancer mais boyeba ke eza kaka yango te nde abikisaka bamaladi ebele auti kolobo boti mwana omoni lokola mwa abotami eti na mwa retard azokola malamu te yaka ya solo nzamba azali kasi ye nde mpe apesaka bango mayele oyo bango basalaka mpo babikisa bino o maladi ya ndeke o baimpuissance sexuelle o mokongo mpasi hémoroïde nyonso bato ya diabète donc nyonso ezali mais tv eza radio te kaka nde ye moko alobi ke esengeli batémoignage ezalaka mpo nyonso tozoloba tokoki koloba na biso mais soki bapreuve eza te ya batémoignage eza eloko te na yango ndeko nanga Didier Kiku nayebi te soki tokoki kotika bandeko balanda batémoignage oui makambo asalaka so batémoignage eza te donc ye temple de roi salomon eza koexiste te donc bandeko balanda bakelke témoignage bongo tokozonga na plateau na biso tomeka kosola masolo ya bacongolais na docteur Kabe. Nous sommes chez docteur Kabe, centre médical où je suis venu chercher la guérison. De quoi souffrez-vous, papa? Donc j'avais le cancer prostatique. Cancer de la prostate. Oh ouais. Ça fait combien de temps que vous souffrez de cette maladie? Ça fait 6 mois que j'ai ça. 6 mois? 6 mois, oui. Alors, quand vous êtes venu ici chez le docteur, qu'est-ce qui s'est passé? Non, je suis venu, je lui ai montré les examens qui ont été prélevés au centre de la chirurgie. Il a dit que c'était la vérité. Donc, il m'a soigné et il m'a donné quoi ça, des bidons avec les produits que je suis en train de prendre. Maintenant, c'est très bien, je suis guéri. Amboule belé. C'est quoi? Et comme ça que tu as un niveau ni maladie? Comme ça, au niveau AVC. Hein? La minute aussi quoi? Ozo yo kandenge ni? La minute on est comme moi, nazo kalizia bien. Ah, si quoi? Il est là, on a commis mon tournoi moko. Siko, par rapport à Ndingo Zalaki Liboso, ah oui, pas docteur, vous savez combien de jours pour nous Non, c'est des séances, c'est le troisième. C'est le troisième séance, papa. Siko, la troisième séance, aux Oloba, Oyoki, changement, différence, Ndingo Zalaki Liboso. Oui, oui. Et ça m'a camboyo qualité pour Oloba. Le canne de côté. Et quoi, ça va passer au bon pour. Et ça va passer au bon côté. Tension dans la minute, Ndingo Zalaki Liboso, Ndingo comment ça va se tension. Il y a qui a pour matin, mais c'est quoi même autour de la personne. Parce que yo moko na nzoto na yo. Wana eza ba résultat ba pesi. Yo moko na nzoto no zoyo kadenge par rapport à ndenge za bien. Zoka bien. Eloko ememinga wa nazalaki malade na belaki cancer ya libele. Basalaki na opération. Na sima ko sala opération bakataki libele. Na sima libele eko vimba biso flé. Et puis si na ganglion moko na sali pe kabande soki na lali moyen na la les ate douleur elekaki makasi toki baninga balalinga kaka ya kotala moyen na zwa posture ya kolala kongi ezate na ye kotala kaka moko tovandi na télévision na moni bato bazopesa témoignage en tout cas ntango nayokaki témoignage wana etushaki nga makasi nga bifo nakutana nano na papa oyo natala soki aza lolenge nini ntango nayaki awa nakomaki bayambaki nga mpe bien tosololaki bien na docteur en tout cas nalandi traitement na bandi kozwa traitement esali ata 1 mois te oyo evimbaki nasali peke ekiti napongi ndenge na banda kolala te nzambe asaleli ngai ya kokamwa nakomi kolala pongi nazotelema mpe nazotambola nazokende koteka mpe témoignage oyo ngai naza nango nazoloba mpe na baoyo bazolala te oyo bazomona mpasi oyo ngai namoni baya bakozwa kimia nzambe akotya liboko bakobika. naye kosala pa docteur Kabe naye mpona maso ya nzoto. Soin ya nzoto ezalaki ndenge nini? Nazalaki na cancer. Cancer nini? Cancer ya matrice. Cancer ya matrice. Siko mama ntango oye awa epa docteur Kabe oye na mbula nini?
naye na mbula te nayeka lelo 3e jour nayepa docteur Kabe lelo 3e jour mama siko expliquer biso nanu nini esalebeli yo ntango oye awa epa docteur Kabe ntango nayepa docteur Kabe naye kozwa soin ya maladi oyo ya cancer ya matrice pasi nazoluka place na kotia motu nazoyeba te mwana oyo aza na Luanda ye wana abengi papa na yeke mama papa zwa numero oyo kende na commune ya Kinshasa na Kabambar zwa numero ya docteur Kabe bokende kuna azosalisa maladi nyonso yango toyaki toye apa docteur Kabe tomoni mpenza résultat ya bien na nzoto ekomi nanga pepele na nde nazalaki nazolela naye kozwa soin mpa docteur Kabe yango wana na remercie na mwana oyo aza na ngola na remercie docteur Kabe na soin oyo atienga na nzoto oyo me nazalaki mutu moko akokufa nazolela aire nyonso place nini na kozwa soin bamosusu bazoloba ke basala opération ya matrice si docteur mais tobondelaki nzambe makasi mwana oyo aza na ngola ye mpe lokola aza asambela makasi tant tobengi ye aye kopesa biso nkombo wana ya docteur Kabe na Kabamba na commune ya Kinshasa yango toyaki awa tozwi mpe résultat ya bien nakomi mpe bien nakomi pepele maladi esili na nzoto nkombo na nga mama Feza Josephine Shambua toza wapi awa tozali awa epai ya docteur Kabe na temple ya Salomon. Oh mama awa na temple ya Salomon yokoluka nini ngai nayaki nzoto nyonso ezalaki malamu te makolo ebukani moya kotambola eza te nayebi te eloko nini ezalaki na kati na nga ntango nakomi docteur alobi examen batali cycle 198 docteur alobi bopesa ye bakisi nazwi bakisi lelo naza na 105 mama est-ce que makambo ozoloba eza ya solo 198 ekitisa ye 5 nazali mpe kotambola te kameme natamboli naza na kati ya temple natamboli bon nabandaki kobela mwa mingi nazali na problème ya estomac gastrite dérangeaki nga makasi à partir ya mois de janvier bon nakendaki na bando olanda bahôpital kokende na bahôpitau mpona kozwa mwa bakisi ezalika bacalmant après soki nasali nameli quelque temps ezongeli lisusu quelque temps ezongeli nde nayo kolanda à partir ya chaîne moko ya télévision publicité ezoleka ndeko moko aka témoignaki nga mpe nalobi no nakende te nakende nano komeka mpe ntango nakomi mpe na bando olanda bakisi na mois de juin nde présentement solution nasentir déjà de siko ntango oye bapesi yo kisi omoni nini changement vraiment makasi nasentir mpenzaki badouleur nyonso esili bapalpitation nyonso ya respiration mpona bandako mpe mambango bapalpitation na nyonso esili nazongisi mpo normal papa mambo ozoloba eza ya solo to ozoloba bongo mpona osepelisa bato kaka docteur eza ya solo osepelisa bato te polere mosusu apesi yo mbongo mpo otémoigne boye nga mpe nazwaki publicité ka na tv ndenge bandaki koleka nde nakomi numero na papier nabengi docteur apesi nga so adresse ya awa nde nayaki te pa na ye mpenza naza na esengo makasi ya liboso nkula nzambe atindaki ngai kaka awa antuka natondi nzambe nakomisi nzambe nayebiki na maladi onga na ye ya cancer nde naza kobima makila se ekatani esili nasepeli makasi mpenza nasepeli ntango nayaki ezalaki kosalanga moto esila nyonso moto moya kolala eza te makila leri nyonso ezobima ngai leri nyonso ezobima ngai ezokatana te siko ntango okomi awa epa docteur Kabe bapesi yo nini ozwi nini bapesaki nga kisi papa bapesi yo kisi bapesi nga kisi oza sio ke bapesaki yo kisi naza sire siko ntango omeli kisi nini esalemeli na mikolo ntango nameli kisi papa makila wana eza bisu te ekatani mama ozoloba solo to ozokosa ya solo papa makila ekatani mama est ce que oyebi ke maladi ozoloba cancer ya col wana babikelaka yango te eza maladi moko ezala na kisi te oyebi yango oui na ndimi ya solo kasi yo makila ekatani ndenge nini ekatani na ndenge
nayebi bie ke nzambe atindaki ngai epai na ye nzambe lelo atindi ngai alobi kende kaka epai na ye okende epai mosusu te mama eliki nanga epai na ye balobaka docteur Kabe apesaka bamalade na ye mbongo mpo batémoigne makambo ozoloba wana le mosusu oza na o maladi me makili ezobima ozokosa bato est-ce que eza ya solo to eza bapesi yo mbongo mpo oloba bongo eloko te apesi nga mbongo te apesi yo mbongo te apesi nga mbongo eza makambo ya solo naza makambo apenza ya solo ya lokuta te epa docteur Kabe mama nini ememaki yo awa mpo tomonaki yo awa oye na pasi ozolela ezalaki nini lokolo ekangamaki nga makasi ekoma nakomi awa basimbi nga lokolo na tamboli ya solo mama ya solo mama likolo ebanda osala ndenge nini ekangami okoka kotambola te to ebanda osala pasi to ndenge nini bandaki kotambola te sikoyo ntango oye awa mpo tomoni ozalaki neti mutu okoka kotambola te ozobebisa elongi ntango oye awa sikoyo mama basali yo nini bapesi yo mbongo bien ezalaki lokuta omemi neti ozokosela mpasi ya likolo te ozalaki mpena bapesinga mbongo te nazuka traitement nde natamboli ya solo mama ya solo sikoyo otamboli wi natamboli telema na totala ndenge te oyo memi ngai awa eza sante ezalaki kose détérioré na ndenge ke na 2011 nazalaki na hôpital bayebisangaki eza tumeur osseuse alors tumeur osseuse natuni explication yango eza nino ezali malformation ya bacellule c'est-à-dire cellule eza se produire en désordre à partir ya mokwa oyo ya mâchoire supérieure alors basalaki opération 2015 se récidive encore c'est-à-dire ezongi lisusu basali lisusu alors ça ne tenait pas alors nde ntango namonaki docteur azolobela makambo ya batumeur nde nga mpe nayeba ezali ndenge nini sikoyo ndeko Marcel yebisa biso ntango ozalaki nango ntango ebanda kosala yo mpo tomoni oza bien ntango ebanda kosala yo banda oyoka ndenge nini ebanda osala ndenge nini eloko ya liboso nabanda kosupporte moi te et puis humeur na ngai ebanda kosupporte d'abord makelele te et puis vision ezalaki un peu troublé fatigue na balecture et puis nabandaki kotenir même 20 pages de lecture nini esalemeli yo awa ntango okomi awa oyo nazwi kaka baproduit oyo azosala baproduit naturel siko résultat nini omoni par rapport à ndenge ozalaki résultat eza quand même eza bien parce que makelele je commence à supporter na moi nazosupporter colère naza lisusu na bakanda te ça va en tout cas par rapport ya ngongo nazwi traitement na ye et puis gonflement parce que ezalaki olali na ntongo omoni kote oyo efimbi et puis ntango nabandaki kozwa nini na ye baproduit na ye je me sens quand même que non tomoni ozoloba bien tomona mpe bagonflement yango te lakisa biso nano esika yango maladi ezalaki bon eloko nakolakisa eza na kati ya monoko mona keno bamino elongwaki alangari ya ezaka nanga omona ke ezali gonflé ezalaki gonflé avant naleka epa docteur Kabe mâchoire mpe oui mâchoire ezalaki ya kotengama ekomi kozonga kaka ndenge esengeli siko ndeko il faut mpo ye omona yango bien il faut kaka yo moko vivre mais sinon okotala bien boye koyeba yango bien te mais soki otali malamu nde kosanti ke non ya déviation oyo ya mâchoire ntango azalaki koya epa docteur. Merci bandeko to tukolanda bo ba témoignage quelques différents témoignages to tukolanda wana bandeko na ngai na si bo tukomona wana caméra na biso ezwaka yango ba image ozo mona docteur Kaba yaka nango te donc soki moto asalisi mutu na ye abandi kozwa mwa changement ayoki guérison akobenga trésor zolozo za wapi die makeselo za wapi boko za wapi Shadrack Balabebe bo yawa bo mona bino moko bo na caméra na bino nde to na caméra to zuba image bo mona wana eza ba témoignage eza récit na micro na caméra na ba reporter na biso maison eza ba image zo ko yati voilà donc temple de roi Salomon ba image oyo tango mutu ayaka panda zwa na nzete akonguluma kanga telemaka yo moko osatsaka ndenge nini osatsaka kati na yo ke mutu ayaki na nzete
na bakisi na pratique na yo obandi kolandela ye bu atelemi azwi nzete abwaki esalaka ndenge nini. Merci Ndeko Abarula, merci Zolozolo mwana mobali wa telemi na bilile, merci Ndeko Elezer député national, merci bandeko nanga tokomi wapi po bozo soutenir le grand maison na yebisaka bino ezalaka na esengo yango nde na yebisaka bino nde place na mwana kaka nzambe azali. Papa eloko ezoka musanga ti lelo bato bayebaka teke nzambe azali omoni nzambe oyo tosambelaka oyo eza nzambe teke ya maloba ozukaka mabolongo ochena si nzambe nangu ya eboyenebo te ngai nalobi nazosamba nzambe na ngai nakisa ngai biloko esalaki na mokili nasala bone ndenge apesaka salomo mayele nasala bone papa nazoyebi biso verité okozwa nzete oyo na oyo osangisi vraiment esala explosion opesi mutu yango nde nazocroire nayebi tozola nanga bien ebilo bazala te eza bamutu bakisi eboye papa les premiers magiciens du monde c'est Dieu. Omoni nzambe oyo atiki biloko nyonso to eloko eza ke naza na esengo soki mutu azo ase retrouver ndenge bomoni baleko na biso ya cancer oyo base retrouver mpo na nga nazolobaki ye bakokende kokumisa nzambe soki mutu aza na maladi nazoto ndeko na ngai eske akokumisa nani akokende kutu na église wana makadisene kozali su na église te ezaka na place maladi eza siko biso toza na posa tango bandeko bazolanda message nalobi boye ndeko na ngai nazotya ima na monoko te tout type des hépatites tout type de tuberculose papa sarcoïdose cardiaque bomona batémoignage ebele temple eza avant nakokende temple nalobi boye avant oya kotikala na se tonyati toke ndenge azalaka bongo oya kopesa ngai confiance bopesa nzambe confiance oya agasala mokili ape asala mpe lisusu apesi biso mpe lisusu bato bwanya ape asala mpe banzete nazoyebisa bino ke nzambe azali avant ya koya esika ngai nazali sambela toyoki ndenge okoloba me temple banzete yango oyo osalisaka bato yo moko kaka moto oyebi yango to opasaka na une série de formation oyo mutu moko alakisaka yo ke nzete oyo na nzete oyo soko osangisi tuberculose CS ekosila nzete oyo na soko osangisi kindoki ekosila. C'est le temple du roi Salomon nzambe asali ngolu mwana mobali anyati volka ndeko est-ce que okoki koyebisa ngai nani naza bien formé na AVAP. AVAP cela veut dire Association des volontaires africains en phytothérapie. Nasali pendant 10 ans. Nalobi naza bien formé. Est-ce que vous avez bien l'église vous avez témoin de Jéhovah? Bagengele ya makambo zamba sana ibite. Vous avez bien l'église wana. Nde esika ngai na wuti pour la formation. Ngana je biso vérité. Vous avez bien l'église de témoin de Jéhovah. Muto ya formé ngai za témoin de Jéhovah. Problème eza nini bazo comprendre te. Papa musala oyo tango zo sala zalasi eloko eza kaka moko nga na yebisaka bato eza boye oboko tikala koyoka nga teke yakana soki sibibembe ekozala message ya lukuta ponga na yebaka mutu akufaka mutu eza unalobi mokili oyo eza ya nzambe mutu akufaka message wana bondima yango te un jour soki muna lobi bongo bo rappeler nga tapo lobaki nini na seko sebemba boya na mutu basala na examen na yebisa bando na ga mususu po appareil mususu tozaka nango te totindaka bosalisa ba examen boye na yango essentiel yako oza en bonne santé mais bakuta yo ke oza na hépatite oza na sarcoïdose oza drépanocytose ou bien oza pelisusu prostatite papa cirrhose de foie nalobi nalobeli incurable en général sauf la mort tango zolanda kondima mbala moko te yaka vraiment Zambé akwede yo mais soyez patient. Toyoki ndeko utu na matamba de roi Salomon soyez patient au temps comme Nzambe. Ngala zayi utu vous a bien formé la témoin de Jéhovah mais temple du roi Salomon makambo ko sala oyo
ezalaka branché mingi na spiritualité makasi or que témoin de Jéhovah église yo wuti wana na makambo ya spiritualité bazala makasi mpena mingi te bango baza makasi na kokoma koyekusaka bato bible mais na baspiritualité makambo oyo ozosala oyo eza makasi des fois moto azala formé aza na maître mo pembeni na ye ndenge otangaka kombo ya sina ngongo bidongo surtout mpona kobikisa kindoki mpo alobaki même kindoki azolongola yango envoûtement voilà envoûtement malele ya ndeke kifuafua à part wana barecherche na biso eselaka mpe te yango nde na biso jour mosusu naza na vie na ngai sinangongo bidongo biaka mpe mopaselo barecherche mosala nyonso tu kosuka esika moko te avance yango nde nayebisi bino boye avant oyo ya kotikala nsima na nyati nazokende ndeko na ngai église olobi eza ya so mais église eza esika nini te église eza yo eza ngai eza ndeko na bino ya maruna eza ndeko na bino mpe lisusu nani zolozolo eza ndeko na bino mpe lisusu ndeko elezer aza ndeko na bino mpe lisusu mwana mobali oyo nani manix kimbona et puis eloko na koyebisa yo nde église oyo etikali ezalaka ngare ebi te ozolanda nga bien église eza yo nde na tokoyebisa yo bandeko wana nayebi soki soki olingi ke oyeba makambo ya nzete eza na témoin de Jéhovah oyebi yango te eloko eza nini ngai nayebi so esika ngai na wuti parce que oyebisi esika oza forme ebisika nayebi so ke songolo pakala soki oza na posa mpo omona yango eza ya solo na kopesa oyo mikanda na ngai oyo place ya baformation na ngai epuis na babrevet to naza nango epuis nalobi ke naza bien formé naza généraliste professionnel naza professeur na médecine naturelle nalobaka na bangaka eloko te à part nzambe oyo mokili eza ya nzambe santé nalobi boye ebele bato naka o papa eza publicité te papa est ce que makambo ya santé otelemi kaka lelo ale santé eza lokola naloba ndeni oyo nasalaki mokongo befu na ngai soki oza na makambo ya publicité kende osala babilamba makambo tusa oyo topesaka message na makambo oyo ngai naza sur hernie discale bandeko baarthrose nalobi boye nalobelaka yango en général boya sur place soki oza na posa ya détail tokodetaille sur place na émission ya temple du roi Salomon nazalaka na temps moko te ya kolobela kolekisa temps moko ya kolobela di moko songolo pakala wana mpo na ngai eza distraction masolo ya pondaise ebeta masusu te to ndenge nini papa otika na yango nasi nalobi boye ndeko na ngai mpo natika maloba ya fimbu shikota mpo natika mpe lisusu makambo ya système pondaise lobaka basi basiri na mokili weyo mpo na kobota epuis mibale basiri na mokili weyo mpo na nani mpo na shikota fimbu eza na makambo moko tolobeli yango na système moko tala kaka toza baresponsable nalobi na sanse bon ngai naza docteur professeur naza na temps moko te ya kokende kodetaille biloko moko na télévision mpo na mosala naza na temps ya kokende koédike bato biloko moko ya bozo wana te na télévision te soki bino bolandaka yango etali bino mais nalobeli yango na sanse moko ya en tant que généraliste professionnel eza mosala ngai na maîtriser nayebisaka bato boye mosala oyo ngai nazosala soki omaîtrise yango te kotya ngai panzi likolo te parce que sinon nakotya yo panzi likolo nauti koyebisa bino boye mosala na biso batradi praticien mpo na pratique ke oza sire il faudrait témoignage bino bolanda nga eza réseau na nga te nalobi eza réseau oyo ya nga ngai eza charlatan te nalobi mpo ondimango il faudrait au moins un témoignage na tous les jours moko bazwa biso ke selon biso toza bapraticien ke l'état ezozwi biso te papa nayoka kolobaka maka maladi lokola oyo nazolobela bino bahépatite epuis na bacancer wana traitement ya kofele bongo mpo omona nde bakokanga bamosusu nga nazwi biso vérité topesa combien de fois ya promotion ya la télévision oyo bato base retrouve tokotraite yo na bacancer nalobi tout type de cancer bomoni témoignage bosukisanga tout type de hépatite nalobeli incurable en général sauf la mort moto akokufa moto ndeko na ngai akokufaki bote wana eza likambo ya nzambe soki moto akufi mpo na ngai nzambe azali mais mpo na pratique ndeko na ngai numéro 1 monde
na bengaka yango bongo na yebi ndenge nazalaki na lobi boye na mama na nali boye temple kaka modoba ozolanda modoba na munoko tekana na modoba na munoko na kokende bongo mais na toko tokokutana ozolanda modoba wana ndeko musala eza teke nazoloba kaka aute na lobeli yango naza si eloko na kosenga yo soki tosisi émission naza na makambo na koyebisa yo mpo ke omona ke non moto wana papa bato baza baresponsable bakokondimaka motu moko songolo pakala est-ce que yo oza na bon combien oyo kopesa bato nyonso wana combien de témoignage ngai na se na lekisi na batélévision bato wana baza baresponsable yo kokondima olekisa motu moko songolo pakala na télévision abiki te ale atelemeli mpo alobela ye ezalaka mpo na quartier bayaka ye po temple namoni motu moko bazobenga ngai na bandeko na ngai boye na boye papa oyo batémoignage wana ezobikisa bandeko na bino mosusu baza na ignorance bayebaka teke ezobikisa banzete ezobikisa ya solo nakopesa promotion oyo mpo nekona koyebisa bandeko ezosila tozopesa message forte mpo ke bayeba bolongola makanisi ndeko na ngai koyela ngai na ebembe te yela ngai na mutu ndenge lokola bamama na biso wana bakoti kose retrouve moko monaka basalaki opération mpona cancer de sein mais ase retrouve bomoni bamama wana mosusu wana aza mpe papa moko nayebi ke aza nani magistrat mais alobi ke kokanga elonge na ngai malgré toza na ntango ya confinement moko mpe tokangaki mpe en tant ke aza mpe cadre na mboka oyo ya ngai papa na kodénonce message nabikisa bandeko na ngai c'est pour cela soki oyoki docteur bazoloba mingi eza mabe te koloba naza sire. Voilà, temple du roi Salomon. Temple du roi Salomon, Zamba. Zamba Naguya. Voilà, temple du roi Salomon. Numéro 1, na monde, ndenge yemoko lobi. Bato bazali banda. Procédure ezarandeni po bakota na contact na yo. Wana question liboso. Ya mibale ezali. Tozali pe na batu o basala bakombo na kati ya momboka. Oya koyoka soni koya tina temple. Yeta mususu olinga azwa traitement na ndenge moko boye. Est-ce opesa pe ba traitement en privé? Ezo seka ndeka marula. Est-ce que tango bandeko wana oyo lobi wana oyo défendre wana tango bakufaka. Ebe mbezela ka public ou bezela ka kashkash. Na répondre yo na question de réponse. Ngande na otuna mitula. Oh, mais ngape na bunga pe opposer ngape na opposer mkomsumelelo ngande na otuna. Otuni nga bongo ebe mbezela na soni te tango bato wana bakufaka. Naza na temps moko te tango tozo traiter bato o boy na bote loko na soko za na poste ya santé oye esrenga naza nakenda na ndako ya bato te birongo eza wapi na lobby nakenda na ndako ya bato te temple naza na Kabamba 59 croisement Bokassa soko za na poste ya Grand Maison okukutanga esika wana o adresse tongolo poka nakenda kate nakenda kate naza na temps moko te parce que na yebi ndenge naza mam ngai na lingaka na traité mutu moko lokola mosala moko ya nzambe na kotango kombo na yete na landa kamate na ye moko oya lobaka nzambe apambola mutu moko eza koloba boye soki apamboli yo soki oza ose retrouve okende na eloko wana opesi ye mpo ke nzambe apambola ntango nazwaka te quelque chose amakule zwa ata crédit yango oyo eza koloba ke nzambe apambola bato mutu nzambe apambola monde na lobile na mpo na nga mpo na bato oyo baza libanda ya mboka agence ezali oyo tope na tindaka bakisi chaque jour quelque soit baconfinement wana toza na agence moko oyo na pe na tindaka tokendaka na baagence mosusu malgré bapublicité eleki ezosala te mais tokendaka na agence moko songolo oyo ngai nakenda kodepose baproduit mais ekomaka kaka même na ntango ya confinement biloko ekomaka c'est pour cela nakoyebisa bino boye mosala nyonso tout il faut témoignage oyo atangulaki na likolo ya mai asangisaki ebembe kombo na ye nani lazare mutu moko azalaki na maladi ya nani ya ndeke abikisaki ye c'est ça eza batémoignage papa mosala nyonso tout témoignage il faudrait ezala amarula. Est-ce que bato yo kobikisa wana baza bato réel bazwa na bureau na yo
tous on kota bango na nzela bozo solola c'est ça temple de Salomon mais ndeko nani ndeko dideke na sina répondre ndeko na ngai na kopesa na bato baza ba respect so tala bien na lobi ko oyo moni bakati wa so moni to salis nani mutu bozo interview bakati ye nani yeba ke a cause na mutu ko cadre na mboka na ngai mais azala kana posa ke na dénoncer message na encourager bato neti na Brazzaville tango na bandaki na zaka na Brazzaville même tide na zakuna mais tango na tango na zalaki ezako ba présence physique na ngana mboka wana soko Monique docteur ka oyebi ke bino pe boliki boko tsanga mai bobeka kingata bozwa mutu moko songolo pakala azaka na nani epala bino bozuye bomona ki démonstration ngana salaki ezaka maladi normal boyena ngana mutu bana bona wapi wana nani mutu ka otokomi wapi bayiko sana nini awo ote bayena mutu moko même bomona ki ba demo ezaka affrontement na ngozaki pe na mwana mobalo oyo pe so bandako du temple ndenge ezalaki mwana wana kombo na ina nawo oyo mouvement ya banduki fofana alors bini docteur kabena nazalaki na doute makasi pona mais oyo salakanga osalaka na misu nanga oconvaincre nga voilà ndeko reserve est-ce que ko pesa combien exemple typique na lobi ke ndeko reserve ko pesa nini mais ce que côté ko za moins sérieux est-ce que tala na to bandi lelo ça fait 4 ans depuis 2016 merci ndeko nanga DJ Kwiko et adresse na biso tozana kabamba numéro 59 croisement Bokas en diagonale de la station ngambo station de personnes et puis eloko na koyebisa bandeko na soki baye bakozwa biso et puis na Brazzaville tozana rue dispensaire numéro 92 référence pont hollandaise na madoko chekele soki oye okukutana na mwana bikamwa otelobi zamba salu ngolu. Merci DJ Kiku, merci Amarula, merci bandeko nga tokomi wapi magazine Zambe mpona ngala beka kako magazine international Zamba apambule bino. Vraiment, merci Ming. Merci Ndeko Elezer, député national. Salam Salande. Ok, merci bandeko balandi atoko mo apelo comme malamu mena kate. To suki am ko malelo, tika te kimi akolo Nzambe. Ezala maboti na bino nyoso, tukuza mko malobi.